Tu me connais, non? Tu me connais. Laitière, bonjour. Ça va, chérie? Ok, je présente mes cousines. Elle, c'est Barcelone. C'est ta cousine? Oui, c'est ma cousine. Elle aussi, c'est ma cousine. Elle s'appelle comment? Princesse. Ma cousine au côté, parce que je connais toute la famille. Tu vois maman? Tu vois maman? Tu vois maman? Tu vois l'oncle Tozaine Namboka? Filippo, oui. Filippo. Filippo, maintenant. Filippo, à 4 c'est ma maman. Moi, quoi, Zalaka, à Koufaka. À Koufaka, c'est Antoine, ouais. Qu'est-ce que c'est? Antoine. Mes condoléances, c'est ça, on traîner oncle Antoine. Bon, voyez, c'est quoi? Il y a Antoine Kaka. Il y a mon papa Antoine. Bon, Manuel, ah, d'accord. Ah non, gentil, tu côté te pèse non la bengi au betinga non vie. Bah ça là bon. Ay be bloc on a taba vie on a. Alexis. C'est même la sens qui est dans à ce pays. Na bengi na bina mwali orange au parce que tu vas tout na lia kasi. Na beta wa. Liango. To ko li mon famille. Ah ok, d'accord. Oh c'est pas été. Pardon. Oh c'est pas bien été. Tu na moni au côté qui quoi bon. En fait. Non na banda qui ko marché na ngana avaler après on répondre parce que on ne parle pas la bouche pleine. On fait comment? On reste. On met la bazooka. Bah machaka bazooka des mandarins. Bazooka. Tout ça ouais. On a mis la bazooka. Non, c'est bon. C'est les équipes mandarines. Équipes mandarines. Mais chérie. Bah Evanda ouais chérie. Mais si vous Evanda il y a pas de problème chérie. C'est dans la chambre on a biso kuna. Parce que tu yo kepe kombo na yo. Ouais, mobile n'a pas la peut-être aux années dans village. Nous yebi na biso yebi famille te. Yo ndo yebi famille. Te na yebi famille obimba bino ndesko na yeba kité bando Manuel na yeba. C'est pour moi. Mais moi bon. Na bon. To melite nde. Te wana ça. Beaucoup na sim immeuble mbenga. 5 voitures monique zango. Chérie, mais elles doivent prendre quelque chose. N'a pas ça Jack. Ok. Il y a un rouge. Whisky. Quoi rouge wana ya. Mathéus. Il y a rouge. Comment Mathéus? Oh. Moni kombote. Babenga ya rouge. Chérie tiens. Pesa bango bamela. La cuisine est là, réfrigérateur est là, awa. Beaucoup qui mangez comme vous voulez, buvez comme vous voulez. Donc c'est la famille. Entre temps chérie, naza na chambre, nazo solo la naba nani comptable pour tout ça là. Chef dit non, pour natinda 1,5 million qu'on a à Dubaï. Je pensais pas qu'on en 1 million pour enveloppe. Mais en fait, il y a 5 000 $. Oui, c'est ça. Mais ça, c'est comme prêt au Kindi. Ma chérie, je suis trop dans le travail. Hein? Voilà, Nazana, machine à essayer la ngambongo. Voilà, comment machine à de Manuel. Ok, bande Manuel, la tiki bino. C'est beau si vous savez pour ça, vous savez, si vous savez, non, sur la partenaire, n'a pas comptable. La Dubaï, Dubaï. Aux impôts, c'est un voiture. Tu n'as pas perruque, tu vas ah, on a pour sa perruque. La perruque, c'est à la maison, on était à la perruque. Elle va commencer la mboyo, beauté. Ok, on peut sur adresse, c'est place, c'est la mboyo, beauté, comme ça. D'accord, c'est bon, chérie. Bon, on trinque, hein, pour... D'accord, chérie, d'accord. Ok. Je me demande, je vous aime. Bah, comment elle se princesse? Comment? Niger. Naibaki. Na beto naibaki. Mon sani. Mon amour. Oui, chérie. La bosse n'a pas ça. C'est quoi ça? Parce que boni. Chérie. Bah vous avez un village sur que ça soit au bois qui saute à tous les ongles et on se dit ça. C'est ngaza maniaque. C'est aussi ce qu'on dit. Et de Manuel, je vous aime beaucoup hein. C'est Barcelone. Ah, Barcelone de Manuel. De Manuel. Et la princesse de Manuel. D'accord. OK. Mais je suis quoi? C'est bon, on a une vie stabilisée. Non, on partage qui me tous c'est mieux sauf. On va tout bébé ça. On a vu devant moi na oyo pesi ba bis. Au béni moi na leki na mbongo. C'est un bon c'est quoi? Ba sala ta bon oté. C'est ni. Kokangi a été parce que ça pe nyos to mambo baby. Le ko tchani na se o tchani na se. Toyaki awa oui ça arrive parce que mon bad n'a pas ko permettre te makambo ça on a. To kana bien si mais ce que zo e bo kamba kanga zo.
bien. Tu vois là. Tu vois là, il faut bimi. Tu sais que le roi, les besoins verront pas 5 000 €. Où sont verront? Tu sais ça maman, tu soules les mamans toutes comme maman. Les besoins verront pas 5 000 €, mais bon mais pas là. Non, on va bomber là. Quand nous tika la ozu l'autre. Musala non sala comparons ba. Musala ni bombo c'est na mina. Non, puis c'est que bossa. Non, ça là, bossa te poani, ou quand tu vas tirer bossa te, quand ni whisky ko ta tout whisky, tout est whisky. Parce que je te côté. Non, puis tu dis ça la bossa la makabwana. Bassa la ka. Je suis en train de penser, naokanisa makasi, naokanisa penza. Nazokanisa mimi. Ngaya nazolia bien, naza bien, nazotambola bien, nazovanda bien, ndakwa malili, naza à l'aise. Naebite bana kuna na mboka. Bazolia ndenge nini, bazovivre ndenge nini, baza ndenge nini. Mutu e moko sola kanisi mwana Davina atikala ye moko na ebite soka zana nani maintenant maman ni azoki le devant bon maman ni azoki le devant avant d'ana ye maman ni vina ngana lobena bota na mobali ya batu te vina ngande na banda osambela losambo na benga mimi kutentsanga na mobali na nga na bota na mobali ya batu te ba conséquence ko bota na mibali ya batu yango et après je na kanisi surtout mwana Davina deseni mimi pasi ya bo papa eza mona mwana na yazolala nzala pasi ya papa yango wana ba papa belé soki bazokufa parce que otala bana nga baolala nzala et matina cerveau epesi AVC bana nga baosouffrir Kevin mawe et matina cerveau Kevin mamawate o baosouffrir wana baza baleki na ye baza bandeko na ye baza makila na nga so naza misu makasi te Kevin nga koma shege na mboka merci papa donc navandi nakanisi penza bien nana posa bana baya boye le fils que bana na ebandeni tokobokola bango ensemble pour que bana pe baza na une bonne éducation lukila wango sika abo banda te kwani la gangi trop et aussi patena ni te simba te nani omoni makolo na bango bana na basi bandumba na bango bayosaki ndumba na Kinshasa moko na bango achata likolo awa te mbongo oyo eza mbongo to luka biso mibale to teka mungwa na Kinshasa bango batikala na mboka to teka mikala to teki mikala to teki mungwa wana nga mutu na memango problème tende ti yom to mema mungwa mengande muna chaka sani na mutu na banzo tambusa ana Kinshasa makolo na bango ana Kinshasa te Serge poto yoka na be makolo na bango na Kinshasa te Serge changa lesko bana Kevin ofanya za mwana te il faut ka ba mukanya baya faut ba siblim baya bana wana yo yebi bango te bana na balinganga na mboka bango lelo mibebe wa mitema mabe bana yo yebi bango to soyo ka bango Serge mwana na ngaya pasi na mona bango ate baza bana yo bana nga baza bana yo ba mama na bango to sala bambanda ba mama na bango to sala bombanda olinga Davina koleka ngati neti olinga Davina koleka ngati lenga na ba posa nzoto eti na ngana luka yo Serge na olando na zamba kuna na bilanga yo na Davina na suka kuna soki misu makasi na ngato menga na bima perdante ka misu makasi na ngaga na oluko mboka mobima na ye na na faux période na kamonde na bota Kevin Serge ko misaba maloba msute okazoni na vanelo na en na mutema olinga ni olinga Davina nga olinga ndo linga bango menga mimi na laksa bolingo na linga yo lelo to komi na Kinshasa to vivre bien so na linga ga otembe to zalo na Kinshasa Serge na misu makasi na nga yo mo yedo za makasi na ona ni yo kanisi ndengo zaki bandit wana nde esala ikengana linga o makasi to ndengo zaki misu makasi wana esala ikengana lingo makasi na okaipe okima na luki mwasi mususu eza bitide na yo ya bitide na yo
so zala misu makasi mengo zo mona na Naomi na misu makasi nanga kaka gigigi bat babanga ngande oboya kuzwa Naomi wa Naomi omoko ka kuma kwa Naomi ndumba ya salite wana oyebi lelo za programme na biso toke programme ni oyebi yani Serge aza programme wana ti pona koma na bomsa moral nange za bien ti eza bien ti mawe mwana bato anyokwani kotanga kombo anite kotanga kombo Davina te oya Kinshasa kala soko zaki na posa ko bengisa ya na oya mobali olingaki obenga ye et en plus mutapeso adresse ndako azata ti audacieux ti oye na kati ndako bando tangela bato bani o bando tangela bato ba Davina na peso adresse ndako na yo mona bitambola tamo te na tuni ndako na yo oh mimi monsieur mon mari so oh ndako ya nanga te oyebi ba provenance fona tuna ani parce que ani de biso to bala to yebi ani mwasa liboso mama bana yebi Davina ba bota na Kevin te yo na mboko yinanga bwendeni na mboka boyinanga na zi mobali nanga na memi na Kinshasa oyo luka vi ya bino problème oza semek na mobali na onde mutali biso soko bando ya na ndako oya na ba komo ba Davina oya memela biso to boswa kaka to yambaki yo to yambaki mamani yo po ye to yambi yo po nyoso boya olinga Davina akufa to yebite kasi ya ono yo ka we kamusinga akela ope manena kimia yo we kamusinga tiko mwana ukie la lokwa mungu abotike na mbai nanga ngande la reine mère yo kaka so ngande la reine mère maman konzi oza sûr na mobile nanga ya sûr yes Serge yes so boyenga lando ya oye kosala kutu bien kwa engager ya kate tomoni baminda ngo pe na standing yote to comprendre dollar na ba héros ango voilà quand même moi si so baka olingi soso linga pe maki comment yo zanga bomengo zo balinga nyoto ko sangana mboka bo sangana ke bona kisasa bo sangana elina muko sangana tu eza yes zanga ke na soka ko te soko linga basi na yo te mais abana nde na bebo Kevin bozo abana Kevin na mwana oyo yo tanga bana mona Kevin te Kevin ala kisio kolekte Serge kolekte na yebani na kisasa komeka te komeka te muzika mimi muzika na kino ngai no la kisasa na yaki kisasa liboso na yo Serge soba précaution Serge pekisa loko na yo pe ba pekisa yo na kisio mimi mwasi na ngate loko na yebani na ba donc mekia kangani no ya tunayana donc oyaki awa ko tubenda no ya kobanga te konyoko mate koya lisusu te totika konsi na bagarde omata te eta babijou siko kosilika na nga ezala ya mabe moto okomprendre te osilikela nini yo na yebisi yo osilikela nini benda bijou matoli makasi osilikela nini ndeko no azalaki ya mokolo na Pierre Malongo Pierre papa Pierre Malongo lera yaka lobe malobe papa Pierre yaka tika biso au contraire kuta tika biso mbongo na lembi banda na mboka bakabola bana bazwaka précaution bana ni mwana Davina mais Kevin bazongisa ke kasima yo ndem to kabola bana teleki eleki na sikate bandi boy bana nga bakoya wate Serge moni nyoka Barcelone nga yebi yo na yebi ndo fonctionnaka yo zala bongo toko yoka na pe bien to yoka ni likambo bien to sala boye mais yo au commis place à on perdre au moins de minute faut la score avantage na yo oh yo bénéficier parce que Pierrot azaki clair na ba propos na ye a expliquer yo il y a l'amour oui Pierrot linga yo matali pe ke avantage place moko boy et rosala ke yo pe au bénéficier et ça bino bien d'accord mama wazu ezate Barcelone place wana o alobi wana omufi wana za na mbongo azwaka boye bo pesa mbongo à travers la sima mbongo wana yo pe oza bénéficiaire nango parce que bon to bimaka baleki to bimasuka bazoba mais toza bazoba te toza ba yanke plus que ye princesse c'est pas facile hein? Je sais très bien mama kambo pe ba monsieur belé ba salango ani na bolingo mwasi ne mais à qui place moi ebike et ça bonheur mo boye e ko sala ke na mwasi ba vivre bien malheureusement on a dansé c'était na lobite wa danser na cheka exemple ezaka exemple na princesse Pierrot mobali nanga omoni
kolobe facile mais ko pratiquer ne place makambo eza parce que nga no permettre te na mona jo na nga dana mona ki on to kende parce que attends to kende ki wana donc na vana ki na ninga dana bebisa kop na mona déjà na ninga na bamba fi wana sana mbele na longi mais na talika no bité nzambe pesanga kimia na makasi nzambe longolanga brutalité kati bomo na mama bondi mesko ko boye bi c'est dès le début que non estimba te na yebisa ki piro ke estimba te piro lobi non na za makasi parce que fi wana na bambongo osomba ba immeuble ce qui passe sombi ba immeuble et tout atali singa ta la princesse c'est pas facile au monde tinga piro na linga ke na bolingwa solo eza facile au monde makamsusu nga na nzima et na ba couple mususu elekatata bana bobola endeni. Moi, je ne pense pas que Joël Kena koko nzima ba bêtise partout mal a yebise que te ni na za bo Joël Kena na kende bo na sala bo Joël Kena nzima ngote mais nga so na nzima ngo na taper kaka na perdre Pierrot te parce que est terrain mo glissante dans une minute so bolingo ezongi sko makasi ba vandi sko makasi fiana sko aganyenga ha mtakufa mtakufa gagner te bolingo basoma ngona mbongo te attends laisse-moi te mboka ye mayenzi basonzo bauta na Pierrot mboka Pierrot ya akala yena la nimba na yenda la nimba na nga za problème te e fiana yebinga te ayebinga te menata na makambo ba bolingo te yondo za ata sombi ata sombi zaka pona tamukie ba ba yaka na ba mbongo na ba prouver bolingo mo boye so na ndeli trebe bolingo ne vumela te et dira te au mona kaka ata moi mukie après bu bolingo ne panzani po anini ya bolingo mo boye balanda ki matériel bolingo mo boye ya mbongo vrai ya mungu ekufa te ata le logo zi problème ata lobi kuna go zi problème mais motema réclamer donc c'est-à-dire que motema dans motema zo réclamer bolingo na ye. Reste calme, ma chérie. On s'est paniqué pour un. Yo, la reine mère, elle s'est paniquée. Et franchement, ma fille, zo bana éviter son bien en banane. Nga il star, il y a batrone. Na vandi boy. Na ko simba na kende na bimisa bambongo na nga na sombela mbali mo voiture. Ça arrive na bolingo na ko aider mobile na nga. Mais tina ba niveau wana te. O se me mobile no ba voiture tu niveau wana simba te. Et puis au éviter mon balango et puis depuis quand éviter ceux qui azana dans la qui sait ça comment la relation ou pas donc pour na yo kaka oye na ba mbongo na yo o ko sunga tali bota na yo na éviter ce moment ba famille na bango ezala wapi pour de l'andeli très bien ba tout ba la mbongo pour le besa mibali ba famille na bango e galérer maman ba na pas ma bé ma préférée ko zo mbongo na ye ali yango na mobali mo be un jour pas ko trahir ye ya ga sola na l'onion mbanga ape kitoko te tout nene ya robor na nga Fiana. Aza na ebe kitoko te oleki eti. Boyo te mananga. Ana ebe bien mo na ngai bete mo kusi na mo ke bien te. Yo te mananga. Yi kala baso ka mbongo ne ba immeuble ne. Ana kitoko. Baso sko ba pambanga. Est-ce mo kile supporter nga? Biseka se. Mo kile supporter nga. Charisme te longe panja na makasi. obike namoni nakotika na batiktok bafungolelenga mpa bana na kabi namoni salon mo ya kitoko na tiktok nalemba terminis beni ndeke coiffure nalibaki osalanga tu me donnes l'argent non qui te faut combien bon nayebi na baprix ya kishasa te fo nakende même pour 200 ou 300 c'est bon. Ah ok, ça va. Ozwaka wana. Ya Serge. Oui. Papa na ngaki na singa yo. Et na ngoli sungi te eza droit na yo. Pona soko ko lukata mambo mobo to tindela ba mama kuna kari. Au moins depuis nga na ngaki sasa talaka na mwasi. Non na tinda mbo. Mais basi le sunga ba famille te. Et ça la bien so pesinga mbo na tindela ba. Maman ya pasteur wana obaka na ngamu ko mususu mukolo to kutana na porte bana mama so pasteur so nani wana abadaye ko tindela mbonga tindela ko mbongo suste azama pasteur te azande na Belgique mama Rose Bombula mosa Belgique ya Tongo mbongo basayela ngo programme mbongo dimaka en tout cas mais mon amour on dirait pas kombo mo tengeza ba komba ba basi tu ba sunga ba famille c'est ça mama Rose et en plus on a qui ça tombe madame on est king tongo moni minda pelelelele basi ne ba sunga ba famille
tona osilika omimi asilikaka motema mabe serge nga banda na ye kinshasa combien de fois natindeli de la pe mbongo combien de fois natindeli ibutu mbongo mpona nini ya mama na bino ka bolingo tombola ngo ntongo nga na osilika omimi mwasi mabe nga ti natindeli de la pe combien natindeli butu combien ono ya bisu la reine eleki non mpe matin ngam na bana mobala sala na OCC ah ezaka ba demande bapesa mama bazongisa tata mwasi na ozo baye boende nini yo peka comportement mama na yo po nyonso akempoli boye biso na famille biso toya boye te yo moni ngai awa ngai na bandelo opesa mbote mpo oza ya kisasa ngani na na mbongo na mboka biso nyo toya na kisasa komeka toya na kisasa sunga mama na yo yo za mwa mabe oza na éducation ana libula mbongo wana éducation to landi pe comportement mama so biso na rena na mpona ma discussion yes bozo ba préparation mbongo ya te oyo mwasi mbongo ezate ozalaki na ani ezalaka boye te ani ayeba kotia makolo na mai ya moto bijou bijou oyaki ya te mpo ofinga mwasi na ngai to ofinga bana na ngai mwana ngai poko ayi mpenza mwenga tata na ye ifala asala nini fabe ayamba ngai ayamba mpo ani eza obligatoire fo ayamba ngai na tata na ye eza obligatoire yo ba mokolo ko bana mwa mena bandi ye mbote akoza na esengo na tata mwasi mimi kala sonde kona mwasi bando ya patuma tenga de toute façon nayaki koswana te mbongo mpe eza te mbongo ya tenga na ozo 300 ayebi nde tobimisa mbongo na budget budget na biso etalaka contrôler Kevin fasi ya okende zwa desaka epuna nayebisi yo donc mbe côté papa Tchaki asa nini voilà oyaki na vente oya liboso ya serge asa kindumba mpona sunga tengane nasa kindumba mpona sunga famille nasa kindumba tolaki kokanga mobala ya bato pesanga mbongo nalinga nde mibala ya bato tenga na vi na ngai ya na ngai oyebi nalinga mibala bato nalinga mobali na ngai moko ya nyonso tu naza na ye nalinga na ngai teke nazi mobala benga ni yo vanda benga aza cimetière éduquer mwasi na yo parce que te yo de fois ba éduquer pa yana yo mais toi tu me manques du respect ngala mwasa yana yo longba ya moko ko subolala mais ça la pena puis éducation ezala mboka momba yebi na kisasa bakotumbo moto yo moni eza mboka okotumbama yo moyebinga oyebika nde tokenda eza problème te nga bango te bisinga ali anda unote yes sir fungola misu ya na ngai ndenge ozomanke mwasi na ngai respect eza loko ozomanke nazomanke yo te ozomanke ngai indirectement yoka ngai comportement mwasi na yo ya ser ozomanke ngai indirectement ngana obundaka mpona mama na yo ngana obundaka mpona bandeko na yo ok naza na mbongo te ese je peux ça mbongo nakende naza nango te kotisanga maboko na poso obimisana tala ozoya na ndako ye awa oye kosenga zala kimia bakopesa osenga te nazozwa nde pa ya na osenga pa moto balabala te yaya ozozwa te ata yo moko osalisa famille mokoni ya nango oza mwa mobali na mboka ka ndenge moko mama nyoko masala boye mabe papa kufa tika biso na yo oza mwa mobali fo sunga famille bijou te ya Serge comment ça bijou mitali yo nzoto wana ya pamba pena nzoto ya pamba oza nango yo koza mobali moko tolalaka epai na ye apesaka mbongo sunga mama na yo mwana mwasi nzoto ebele mpenza ebele ya pamba ya ofele asalaka nango eloko te zwa mbongo okende salo na suki ya sali te boyeba na ngai serge solo na bijou omwe mokolo na osilika eza mabe makasi solo na famille oyebisa bango de quoi Mimi est capable de faire nga naka capable na tout mwana minute onako ndima ta kuna bebisa vi na nga naluka so mort nde baoloba o mort mpo kana bebisa vi aleki nokebisa ye tika baje wana benda bijou matoi serge oyebi bien de quoi je suis capable yo bamason basisi na misala oteka non bazobenda liboso wana ti batiela non basala véranda à liboso comme ça tokovandaka na biso na poko wana bakobenda véranda ntina suka c'est ça yango wana baosala wana bijou oui Ibut mama nabandi kotanga yango na nzela nina ngwa natangi nzela tala mokanda Mimi akomi Mimi aza na Kinshasa tango naza kobima boye nazokende koluka bagrene namoni moto moko akoti na velo alobi mama ngai naza moto ya poste ngai alobi
likambo yo mama de la penga na lobi mimi atindi mokanda nga alobi kasi telefone tobengaka biso nyonso ya tata wana na kwera tata lukonki ote ya komikaka mokanda bambula nyonso boluka ngai mama ngai nafanda na nga na Kishasa na koma Kishasa kala na Kevin tanga mokanda komi awa na kati alobi tanga mokanda tangisa papa naza malamo mimi kokoma epungi ete vraiment moi de la paix malem mwana vraiment bandaki mimi akenda na ye apita kubenga oyo lelo mimi atini mukanda na Kishasa yo za na telefone mimi ko benga yo ko sepena loko na moto ya zuwa tata mape mwana sali pa bato loso na mboka balingi yete amoni ndenge na bi nakende koluka vina Kishasa donc c'est Kishasa wana yo yebaki obombaki se nzambe ngai na toza koza surpris na mokanda akomi toluka engana na yo bongo na yebisa yo te yo isepelisi yo te butu tika maloba mwana si akomi na mboka ya mindele tika mwana azwa kimia sambela loba na nzambe pambola mimi ya mata atonga bandako ya milai ndenge baninga baza kotonga na Kishasa tala bandako baza kotonga siko ye mimi yango donc ya longwe awa famille yebite akomi na Kishasa famille yebite butu esi eleka oyebi to est-ce que oya zali mwana penzo yo azala matoyi na bomba mokanda na ngai yo apa kamati Kevin fala tika Kevin ya wana akamati akena ina Kishasa olingaka Kevin yango te mais mon azali ndoki mon azali ndoki kasi akeye moko te basalaki association o mondela lo bakana français trio bato bo Serge na Cardozo na ye mimi bango misato akomia na mokanda tana la Kishasa yebi na kuka Kishasa dernière chute na Kishasa na kamati na kangisi ye Serge wana yango ya komia lungula ka biloko zakati na wana buzo bona kofilisa mama yeba dokenda na Serge na Cardozo nazana tina buzo yo mama mobimbo zobona ata ndengwa ni salami uzobona ngo normal yo de tata moke yo de tata ndambo ngai mama nzambe yo via mono yo mimi yo mutu bebisi via mimi izali yo mutu bebisi via mimi lo boko lokola mutu ya nkoba ezali yo moto bebisi via mimi tiana swa yo tiana boko la kata yo mosambe oza mayele te na mabe na malamu kubetela angali solo wa baninga bana bango bakiki na lobina yo ndengwana na mabe na malamu kubetela angali solo minute lukula ke Kishasa na yeserji wana vila yetika la pasi mama yo mandelenye kwa yolo vila yetika la pasi kwa yolo mwana kene Kishasa te mwana emo se kaza Kishasa te na desordre boy ulaki mutu te usali buzoba na mboga ukala Kishasa bana baninga bazoko kene Kishasa yo posa na mwana Kishasa okay promise te lukula yo ndimi charge wana buzoba esa mabe yela ye malamu yela ye isuke pana yo kwa moto na zuwa promise te oh Zoni bali kama buzoba ndengwa nese okozwa pe so mokanda ngote okozwa mokanda te na ngota mukete ntoki tala manete Et normal, t'es un Pierrot. Matin, midi, soir, mbongo. Donc, ma carte, on appelle ça, ma carte de, c'est-à-dire, je suis libre de faire tout ce que je veux. Si, comment, quand c'est bloqué, mbongo, c'est une sobi, matin, sinon, on a carte, on a carte, il y a mire et quand on c'est l'argent de qui? Elle est baba. Elle a tout match. Attaque tango. Matin, midi, $5,000. Midi, $5,000. Le soir, $7,000. Mais c'est la moni, les Camerounais, on a évité. Je ne suis pas au courant comment. Moi, je peux parler à chantier. Chantier, wabi. La tigala, comme on a chantier, on a dit, oh, le barrage, on a un chantier. La photo, la qui s'en photo. La qui s'en photo. La qui s'en photo. Oh, la qui s'en va terrain au bazoteka. Et pas dans la ville, Matadibala. Mais au l'accident, oh, yo, zombie. C'est quoi ça? Mais maintenant, tu. Ah, chérie, oh, là, tu vois. Comme un voleur ou comment? Et moi, c'est dans la rose, on a qui dans zone, ma bête, non, ça, les moi, sinon, tu bon, on a bu semi balé, chérie. Mais pourquoi tu me traites comme ça? Malgérance. Et quoi, moi, je gère mal. Je gère mal. J'ai pas dit ça. Mais c'est ça. Ce n'est pas l'argent à ta femme, mais c'est un bu semi balé. Cet argent-là, c'est pour nous aider. Mais le problème, c'est quoi, bébé? Il faut que, oui, bandit nous utilise. Et puis, tu utilises ça pour quoi? Mon imbo. Bébé, mon imbo. C'est une surprise. L'avancée, non, ça, la première plaxio. Chérie. Na sala boye. Sacrifice on a sala pour nous bon et belle zomona ba chanter il monte que ngamo ko na boya na ko za luxe je suis trop simple pourquoi parce que na ibi nini na sala mbongo et mbongo facile chérie c'est une surprise na otonga au monango je trouvais ça louche comme ça tu m'attaques pour mon mbongo ba sortir mbongo na tu te que ezaki potonga tu vois yomona ba s'il te plaît mon amour mambo si que ça to là non tu risques de bégayer yo kangama je ne savais pas je te
comment qui n'a pas le bas sur mon bon. Il y a un bon amicale. Ni ça bon on 5 000 7 000 pas dans les années. Et c'est le côté mais il faut que bon wana y a un bon sacrifice. Oui, c'est vrai que au cas pour Zango voilà donc na sala est belé pour na Zango. Mais si. Alors tout dépensant au to s'il te plaît, OK? Mais je vais rien toucher, on ne pas sous carte. Simba. Ça mais si c'est pour faire un truc, on a vu que c'est important, ça pour venir, on a banane au bota. Pour on a tikilo liberté. On a sous carte, mais on a Simba, on a monté. Donc, bébé, sors tout l'argent que tu veux. Parce qu'il y a des gens qui ont une construction. Excuse-moi, ceux qui ont ça qui tournent devant toi et tout ça là. Je ne sais pas montrer les terrains là parce que nous avons une surprise. Bébé, non, déjà je me calme. Viens voir là dans la chambre, je vais aller te masser. Ok? Bon. Chérie, nanganzo tupete. Yakalela tobina malinga ye. Tu alelo. Ngana yote kasukala baba anyumaka. Nyuma asipe nyumaka. Anyumaka tekeli anyumaka. Anyumaka. Ah là tu es bien en colère. Voilà point fort. Non, bazosombela nga voiture mosusu eza na problème ya batremeyere eza cadeau na ngai anniversaire le 15 juillet mon père voilà siko bino boya kinshasa kala mais vino bino changeara te pourquoi c'est boya na nzela mabe bapana nanga baza na mbongo kisasa bayaka kaka mutu na mutu azalaka na mboka na ye so oza mutu abandi eza likambo ya chance te oui chance abotama nango c'est ça Kevin ok après awa nazondima ngai ngana ndimo ndeni yango kisasa ngo ebebisaka bato respect eza te pende ozosola na explique-moi d'abord est-ce que yoki nga na tata mwasi nakoloba mabe likolo na au nom de Jésus au nom de Jésus osimba te nga na tata mwasi oza lobaloba na mwana nga te bayebisaki oke serge oya siko te obandi no natia ntongo bijou la reine omeli olingo koma soda biloko ya midi ndenge bonu wana azolamba bongo olia lisusu kaka kozela serge eza mabe makasi nayaki kolia ok pour tene information le mosusu oyaka ogangi olobi osali bwe non serge akosa yo nyonso oyo aloba mpona bani nasalela bango boye natinda mutuka esalelaka bango boye natinda bango eza lokuta serge ana accès ya kosalisa ani te sans corps na nga oui c'est moi la maîtresse de la maison. C'est moi Mimi qui dirige. Toloba il dépose à la pesée au silicaté au kenena kina. Serge a le côté au salapa ngana lobanae. Moi je me connais aussi maman ya boya ko. Aba pesa ki yongo. Mama boya ki. Pesa ki yongo na loba ki we. Ata maman na ona tata na yo. Asaisa ngelo tata na Karine. Asaisa ngo. Non, ya Serge Kosinga. Elo histoire nga kotala batu susu bavanda na village bayaki babonga basonga bafamille na bango fi oyo ya TikTok oasalaka six na TikTok Christelle Lomboto mwasi poupée Barbie otali mwasi okomisi nzambe Christelle Lomboto bozala batre na ye mais asunga famille na ye bazola bapara na ye ndako famille ezosepela pourquoi ba yosoka mpe wayo maman pourquoi pas non otala moninga nga bashosho makambo nyonso bande kolobala ngai donc asala na ye te asalelo te. Ok. Oui, avant il a constaté pendant Kevin a la chambre. Ok maman. Tanti bundo sunga famille, bundo sunga. Amabiso kabana ete. Oyo mabiso ngana lia mbongo na ina papa za bia ni ngahe. Ta famille lia mbongo na ete. O sunga ni binote. Bundo mu na vina po sunga famille na otiki famille na mboka bakoko na mboka fo sunga bango. Kevin. Amabiso kabana chali ngana lia bien na lia mbongo na c'est tout hein. Est-ce que vous avez yaya vraiment mobile vous avez bandeko tinazala kanga moko ozaka butanga moko papa no aisoka butaka moko bana papa basa bana na obama kila okola mama luboya ki alba bongo te okola mukoloni uza mobile azaka chef ya famille. So mama adina azolakisa te nga tata mwasi na olakisa yo fo tanga klasi fo kendaka eglise obanga nzambe oyekola kobanga bato
Finga te. Bino ngaka somo tala bika wa fingo, somo tala bika wa fingo wa makio. Sama ina mira. Fufa na belite tuna na mwana mwana. So asi solo mbete. Wasi ba fingo linga olia lisuka so nete so ngana olia ngata simza la kimba ngo. Mama osenga bloka lia. Et puis Barcelone, de Manuel, il y a un lieu parti Béoko, hein. Malheureusement, moi j'ai trop balité. Il y a une relation déjà. Aux agents à Mobali. Non, on a trop balité, on a bangana Mobali. Vous êtes bisexuel? Non, même pas. Vous êtes bisexuel depuis na kola. Papa maman so ndo ba so na bina mibali na nzwa zemi depuis on a tikala nga. Ko sabi so bo meka neti Pierrot na ngaza gu. Et Pierrot na ngaza monganza. Na bisu emo kumaka nina. Bosala mingi. Makasi ngana za tronzoto. Omona na kana longi na trop charnel. Voilà ngana za charnel. En fait à chaque fois ça le qu'on na za moto hein. Une fois un jour quand na mona ko wana comprenait que maman ngaza na tanga mega na tanga solo na tem. C'est un meeting. C'est pas solo c'est psychologie. Non, tu es là qui on était semé qui par rapport à notre solo là qui était ndolobaki toyelo meni ya bavi na biso état de besoin. État de besoin, merci Semé. Et Semé qui a mboka mayele. Ouais, biso bien na mboka papa. Meni ya kasi passer avant na bar toi kasi au kameni. Comprendre na baba whisky Semé qui biso scoop par rapport ndolobaki ngaza besoin na fongolisa maison ya nini dans sa maison ba mèche ba kabelo et puis non lingana kende Turquie et pas ça pe mbongo la Chine batinde na ça la pe salon de coiffure parce que ba copine nga ba na Istanbul ba loreti bumbu na ba na dejuanga na solo le na bango oui copine ah ba kutana na ba yawe mabanze oui yawe mabanza oh boye bani ouais alinga ba la nga te ba série mo bonne parce que moi je suis tellement vierge. Garçon noir. Ok, prends-moi. Oh, il y en a qui déjà. Et demandons les princesses. État de besoin. On a pour ça qu'elle est 100 000. 100 000 nini. 100 000 $. Ouais, parce que non, ils ont privé en fait. C'est pour moi-même. Son avion, on a mon ébani ça. Est-ce que les 100 000 $, c'est ça combien? Mais c'est un bon ébélé. Je sais parce que le projet n'a pas écouté. Pour l'amour de Pierrot et après tout ce que Pierrot me fait. Ah, c'est trop pour vous. Parce que moi je croyais comme si qu'ils avaient bon à mon pied. Je n'ai pas compris ce que je voulais dire. J'ai dit c'est pour l'amour de Pierrot et après tout ce que Pierrot me fait, je suis vraiment obligée d'aider sa famille. Parce que l'amour on apporte à Pierrot, le désir, le plaisir que Pierrot me donne. Donc je dois tout faire pour vous. Ok, lobby boy à 15 h. Non, plus de 100 000. Ok, na Pierrot a na banque. Et oh, Ayoni, c'est combien? 150 000. Ok, donc 250 000. D'accord, Pierrot a retiré en la banque. En plus, nous les avons pas mamiqué. Donc aujourd'hui, c'est 250 000 $. Oui, voilà, ça. Mais ce qu'on a une extravagance, au cause de la riche, nous a simple. C'est ça. Vous voyez? Donc, ça fait que si vous êtes riche, tu changes et tout. Et on est bien de l'Arabie Saoudite. Mais normalement, les bateaux ont besoin de vie. baluka mbongo na bango na passe bazala simple so monde batia ba makelele na azuka ya mukie mumbe gangi bayeba ezala bambonga bien to bambonga moyeke yo pe mbongo na ngai penza elinga bar mingi te te yo za discipline mbongo neza vraiment bien discipliné ba pasteur à l'okutate mbongo na ngai elinga beaucoup plus à faire na mobile parce que na yebini nezonga na sima Barcelone bi kelinga e Pierrot mingi na likamnya stuka mobile na oui c'est lors de ma vie to banane kalazonga vierge et Tito Komone Lelo. Oui, Azora Benda vierge, Tito Komone Lelo. Pierrot, c'est ma vie, c'est tout ce que j'ai, c'est l'air que je respire. To banane na mboka il m'a défloré na mboka ti lelo mon baki moto défloré nga yende to bala na et je compte dans quelques mois na PC moi na. Pardon? Ah? Avant par rapport? Non, il faut nous honorer et puis passer moi. Si dans quelques mois, nous avons dit mais tant c'est vrai qu'on peut partir. Au niveau Kende. Bossi ça. Théo, c'est bien emporté. Totalement la Bobby. N'allons pas bien. Bando la tête qui t'a bien qui église a qui sauté.
nazopemba nakokende oma otina na eglize napembi nazokende yo okendeka eglize te odindama nga pwani yo mpo okende eglize okendanga ekomi ya oganga navwa nini nayibi nazodejone nadejone eloko nini nakosala eglize sikoyo eglize oke te nga nakokenda te mwenga nabongami nakabo nakokenda eglize te oyo oza nilamba kaka olukakama nango Mami! Mama! Mama! Poli! Mama! Oyo! Acha na ngoni ngeni ja yote. Yela sa. Beti. Mama! Batio ni ngwa. Mama! Nazukanika. Nazulingana kende gizi na mutime jo borkena vandaka. Komandeni. Atundinde ngomonika buyi. Mbuka ishaje te bitu dozaka buyi bapondo bandonda matemberi. Te namoni échanger zai boyete namoni babilo nyote koli nanzela na bungiti kasi kwa balubi na msusu namoni ba clôturer iba matinda pétage ba kuluna basuko yango ba cortier ya solo ba joko metse bitu na buta yango ya mako mkuluna no alubi nde tikana acortier ngana pesa batuka référence ya mire buka na wana na mais batu ba obunga so na esi ba bokene aba bokota na nini na biso ya yo changer kini kita ni karini naza mpa esusu mama makambo eza ya Serge mama nakota na se reposer na lelo so na kene ke gizimela kutele na pourquoi Karine, toko ya kinya. Oh kutu te. Oyo kutu te. Ya fatana no pema. Ya nanga siusi. Ah ici di boni basa medo. Ya. Cheta kitoko. Oh. Kisa mingi ebungi. Kisa selengi na ebisi bino. Utoke na bino bomona nguti. Ozongo ebele mwana nga yani bijo betana wa lisolo bokuti bokutana ye na Serge na nzela esalama ye ndenge nini yaya ka nde nakende koluka vi na nga ya Serge ndenge aza wana komona namona ya Serge alukanga te ayoka sango keleki na ye aza na mabele me natikala komona te ke ondeko no azovanda ayo koluka yo etu no namona te ya Serge nayebisa yo mama ni ya nanga Anise mek nanga mobali nakoma na mbongo ya makasi siko azaka na mimi azaka na mimi yango mpe nayebiso ondima te ke mimi namona ebango ti donc Serge atikala obelisa biso mutu awa nga nakomoki otambola na bamboka nyonso makolo evimbi nga mpona oluka Serge ntoka Serge akenda ne Kinshasa koregrete na elo moko te moi Serge nde aza wana aza mobali na yo ya liboso ya vie